Nayaki pa grande sœur, nazoluka ye, totindi ye te ndenge mwana bimi. Yo oyebi te, mais sikoyo omoni ke mwana yo klima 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 monene, mwana ya moto ozomona oyo. Nayebi eloko te, mama na ngai. Mama, eza mama, eza problème na yo te. Lelo eza journée na bino, hein? Ndenge balobaka, tobotaka bana, tobotaka motema. Yo oyebi ke mwana aza mwana malamu, nzoka mwana aza na elenge, asala mpe mwa groupe na ye. Baza banani? Baza bakuluna. Basali yo nini? Bana oyo, nga nazoya na ba 5 heures 30, nakutani oyo na oyo. Oyo nga nakangaki, nakangaki elongi esika baye kobotola saki na pont oyo. Bazalaki misato, oyo moko ya molai aleki bango nyonso. Nga namona bango bazoya kalamu kalamu, nayebi kaka bana oyo bakendaka gambela nde bango wana. Ngai na mati po mpo nakita, nzoka ye azolanda nga nsima na ngai, aye mbala moko wa batula saki. Mwana asa azongaki, ngai nabandi kobenga moyibi, moyibi. Mwana aye mbango, bana mibali wana balanda boye, bazongi, bakimi lisusu. Bana mibali bango nyonso babimi, groupe oyo wana abimisi seti, alakisa bango lisele, bango bakimi. Bango lokola bakimaki, balandi oyo. Oyo aye kosote terase, mwana aye kokanga ye na mwana mobali. Mama, bakangi oyo nalakisa bino, okokende olakisa kaka na la polisi, okozongisa yo te. Nde yango bakangi. Wana esalamaki wapi, mama? Criminel na bamachete, bango nde baopéraka na mama oyo. Soki basombi, bayibi, baye telefone bapesi, baye sac bapesi, enveloppe bapesi, robe oyo bozomona, robe ya kimoyibi oyo alati, robe oyo bozomona, robe ya kimoyibi bayibaki, baye bapesi na robe yango. Kombo na yo nani? Hein? Oza nani? Nga? Eh. Naza mutu simple. Hein? Naza mutu simple. Mutu simple, eh? Bakangi yo mpona nini, yo mutu simple? Balinga natambola na bamiyibi, bayibi, nazakisa bango. Nani ayebi awa? Onalasa pa bwango kuna, pumba pa bwango, nalasa pa bwango kokani, tosa butokelasa pa bwango. Bazalaki na ntongo to na ntongo wana, batuni yo bani wana bazalaka wapi? Olobaki te po wana? Nayebisi bango baka na yangambi, tokende tokesa biloko. Yo fanalaki ngabo, bosala cohésion na bato bala na yangambi mpo na nini? Toka place moko. Yo koma na yangambi? Toka place moko mpo bayaka. Osamona wandoki, yo otambola machete na Ye ata mwana machete, mwana oyo, mwana azala na machete. Yo oza na age nini? Nana 12 ans. Wana 12 ans. Bosco, oyo azala age yo. Donc mwana aza yanke awa. Aza ndoki, aza ndoki, ata merci. Yo nga bimaka te, namona yo. Okotelanga makambo pele jour nemonanga kati tepele jour nemonanga kati. Mwana te, baluka, tala kamera, tala kamera. Bayibayi nini? Saki, saki ya mama. Zala awa jour nini? Lelo na 5 heures, balandi na 5 heures, bakangi na 5 heures, bakangi na 5 heures. Nga nauti ndako naona boye mpo nakende ndako, nakende mosala, nakobula, nabimi boye, tokutana bango na couloir. Na couloir oyo ti bango te, mama na saki, bakima boye. Nga nakutani na bango na couloir, nakatelemeli bango liboso na machete, baobeya machete, natelemeli bango wana. Yo tala kamera. Natelemeli bango, yo a moto aleka aza te, azongi bango. Bakangi kombe na 4 heures ka place wana. Bimela bango liboso kuna, yo 4 heures, bino ozali 4 heures awa. Yo na ntango babandi kobeta yo, olobi nini? Olobi biloko eza na Kingabwa, mboko eza Ingabwa. Yo olobi biloko botoni na Kingabwa. Ye azoloba na sa na kutongo wana, biloko bakende Kingabwa, bakanga Kingabwa, azoloba ngo na na basi na bango ya mike mike. Soko okomi na soki okende Ba 18 heures bakenda kotya base place wana ti ba 22 heures bakanga. Azoboma place ayemoke biloko mbongo wana ekendaki ngabwa babatumba ye pinete soki batumba na nini wana akutaki nga na pula bien bato tu baluki akosala 12 ya 12 bakutani na bango na 4 heures bayoke bulo bakutani bango na 4 heures alobi drop tanta ya bimisa bakadenga na 4 heures nazwi mpe telefone Hein, maman? Hein? Oh, oh. Olobi, maman? Donc, na 4 heures, bokoma obanga libanda. Mpona mwana wa moke oyo. Afukamisa yo mwa moke te. Epai na bino trois fois, libanda combien de fois? Oyesali nde quatrième fois. Bato mosusu oyo yibayiba wana nyonso ezali combien? Sangisa yo. Otekelaka biloko boyibaka bokenda kotekela nani? Biloko oyo oyiba kotekelaka nani? Yo bota? Yo bota? Oza na charge? Sikoyo oyiba mpo na nini? Pasi, oza famille te? Yango wana eloko esalaka ye yo okoma moyibi, okataka bama bato machete, obotola biloko ya bato. Eza bongo. Sikoyo nde tosimbi yo boye, so toke okolakisa biso baninga no batikali. Oza pa okopere na polise. Merci, tokende olakisa biso baninga nao, toyokani, okotala oyo leta osala nao. Wana yango akulula. Oyoki? Oyoki? Omoni balakisi oyo wana. Na 12 ans, mwana 12 ans age na yo oyo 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 katikati. Yo babengako nani? Bene nani? Bene Machesi. Oza age nini? Ngai na 18 ans. Yo oza 18 ans? Yo oza age nini? Yo oza na 12 ans? Yo oza na 12 ans? Obotama na nini? Obotama jour nini? Date nini? Le quantième? Moyebi kaka wana 12 ans. Mwana 12 ans azalaka ndeko. Yo problème nini? Yo problème nini? Yo oyebi ye? Yo todénonce yo, kumbaka moto. Oh, bakangi wa Oyo quartier telemi ndenge ntongo amoni oyo boyisi quartier place. Ngai parcelle ete nga moko nabotoli balie mbongo namoni nga kobomba bango batangi deya kombo yanga akobomba bango su te. Nga namona pasi yabisi ngai eba verité kobomba eloko eba bango verité nakisa bafunaka yango na moto anasa bango nalakisa te nalakisaki mokonzi nga charge ndenge namona pasi. Yo, bani wana baza yo nyama, tokangi mpo na chantier, tokanga elo nini? Oyibi nini? Oyibi nini? Saka mbongo eza wapi? Epa nani? Oyebi nini? Oyibi nini? Yo, yo oyebi nini? Eza epa nani? Epa nani? Omone nani? Bando bana moyibi, oyibi ada combien de fois? Bando bana moyibi combien de fois? Biloko oyiba botyaka wapi? Nani neti na ntanga moko oyo oyebi tokokende sikoyo, apesi biloko oyo oyiba. Siko oyo bino boyibaki eza epa nani? Wana bokekanga bato ebele. Otekelaka nani? Donc yo oza moyibi ya butu, oyiba na batapi. Tala kamera, monsieur, tala kamera. Bando bana moyibi, bando bana moyibi, okota da kasho. Bando bana moyibi da, okota kasho. Toyokana, yo oza nani? Oza nani? Oza moyibi lelo mpo na lelo nde polisi etio maboko. Oyibi nini? Saka mbongo eza epa nani? Nani ye? Nani ye? Nani kombo na ye? Nani kombo ne? Beyawe nde ye Beyawe. Banda oyo banda moyibi, oyibi da combien de fois? Oyibi 4 fois. Bato oyo nyonso oyiba wana, oyebi ke ti lelo balelaka? Epai na bino 3 fois, libanda combien de fois? Oyesali nde 4e fois. Bato mosusu oyo oyibayiba wana nyonso ezali combien? Sangisa yo. Biloko boyibaka, bokenda kotekela nani? Biloko oyo oyiba, kotekelaka nani? Yo bota, yo bota, oza na charge. Sikoyo oyiba mpo na nini? Pasi, oza famille te. Yango wana eloko esalaka ye yo okoma moyibi, okataka bama bato machete, obotola biloko ya bato. Eza bongo. Sikoyo nde tosimbi yo boye, so toke okolakisa biso baninga no batikali. Oza pa okopere na polise. Merci. Tokende, olakisa biso baninga nao. Toyokani, okotala oyo leta osala nao. Yo nani? Yo nani? Omonaki yake nani? Omonaki yake nani? Yawe. Bon, ozoyo connaître makambo wana. Alobi bayibaki te, oyo toyibaki. Monsieur, na pasi, pasi nini? Babeti yo, batortire yo. Oza moyibi to te? Balobi loba yo moko, yo oza nani? Oza moyibi? Oyibaka? Oyibi kaka lelo nde deuxième fois. Bando bani moyibi, oyibi deuxième fois. Bon, saka mama bozu na ntongo botie wapi? Eza na Kimbangu. Oza siki so tokei tozwa saki wana. Après, nsima nango olingi leta asala nini? Deja tokangi yo, tosala nyonso tolingi kosala yo. Selo yo olingi tosala yo nini? Donc leta alimbisa yo. Bon, na mosala tozosala, chaque fois bamama na butu bazolela, bazolela, kolala kolamuka bazolela. Yo ozosepela nango? So bayibi mama no, yo okosepela? Okosepela te. Oyiba da combien de fois? Deux fois kaka nde oyibi. Bando bani moyibi, babiloko oyo boyiba, otyaka wapi? Oyibaka maputa. Sikoyo babiloko oyo oyibaka botekelaka nani? Otekelaka ngo nani? Na Koweït. Soki tokei okolakisa biso bato otekelaka maputa na Koweït, okoyeba ye. Bon, saka mama oza siki komonana lelo oza moyibi. Ça va. Allez, bino bopelaka, j'espère bino bopelaka avenue Ngiringiri, omati te elingi esa bongo. Ovandaka wapi? Bon, lelo lelo capitaine Mboso atio maboko, olobi nini? Loba makasi, monsieur. Nalobi boye, lelo capitaine Moso atio maboko mpo biso toza wana mpona kotraquer bino bakuluna, bato bozotya population na insécurité. Yebisa ngai sikoyo, lelo totio maboko awa, olingi tosala na nini? Olingo moyibi, okomi no moto ya moto. Sikoyo mama, moyibi euti wapi? Okata da combien de personnes? Bano bana nano okata te, oyiba kaka bongo. Monsieur, nalobi boye, nano okata motu te, moyiba no kaka, oyiba no kaka. Otoloba deux fois. Oyo liboso na na maputa. Ondo oyibika mbala moko. Ça va, tokende olakisa biso baninga na. J'espère zwanga mpe ngai naloba te, zwanga mpe. J'espère oyo baincivique oyo nde baoseme terrain na niveau ya Makala, ozwi avenue Elengesa, omati ti likolo kuna na Ngunza, bango nde baoterrorise. Jusque là bayaki bapena baye base déclaré epa na biso, epa capitaine Boso. Nde tozwaki plainte, tokiti sur le terrain, nde tokangi ye. Ye nde alakisi moninga nde basala na population. Jusque là capitaine Boso aza déterminé ya kosisa insécurité na district Kafunga nyonso. Tokolemba te jusqu'à ce que tokoappuyer territorial ya kotya bainculpé o maboko jusqu'à la fin. Totie babatterie en marche, bamoyen nyonso ezali. Biso tosatanda te, tozela boyeboye, non. Soki moto adéclaré, tokita sur le terrain kotia bato maboko. Nous sommes là pour décourager qui font tout le monde qui fait du mal à la population. Mais commandant, babiki yango te, bino bomosala wana ndenge kisi. Te, biso kisi te. Eza justement ke mosala, soki oyebi yango, esalaka sentiment ya kokanga. Jusque là toza bato oyo toza baexpert, totangi mosala na biso, toyebi yango nde tozosala yango. Nous sommes là jusque là pour maîtriser tous ces malfrats. Ok, merci mon frère. Merci beaucoup. Allez, mata, mata kuna. Merci. Mata kuna. Bango oyo bakoki pena nde Bozokisi ma mokolo makili totanga. Moto ozokisi ye te. Voici yo, bobalusa yo oyo. Tala bato basali crime na ntongo, bango oyo bana mike oyo, bango nde bayibi mama wana. Saka mama wana eza Telefone ya pamba, papa. Saki wana eza wapi? Saka mama wana eza Ezali na mbongo te, ezali na mbongo te, ezali na mbongo te, mokonzi, ezali na mbongo te. Eloko osala, nasala yango, papa azalaka kimia yana nde nga naosalaka video, balusi kambo na tie pa ye kuna. Ye kuna enregistré. Natangela image bani oliketuka kuna banosala esoboye. Yo, aliboma. Yalobelaka na pasi kaka ya kuba etika. Yo olobi ye nde yo oloba vérité. Ye atiki ngai, papa biso nini apesisaka? Bana ngai. Naloba nini? Napesa, naloba nini? Sikoyo yo oyiba esaka bato wana, loba vérité. Totambola, toza biso ngai, ye na mosusu wana aza te. Ngai nazwaki, naloba vérité, ngai nazwaki yango, mais moto asimbisasaki moto mosusu, mais kote basimbisaki yango, nayebi yango. Mais biso nga te moto azalaki na machete papa, moto akimi na aza na machete. Moto azalaki na machete, ye wana moto azali na Yo oza na machete? Nga azali na machete, mais nga azwi saki, napesi ye, akei. Oyo ozwi saki, opesi moto ya machete? Akei, mais kota simbisaki yango na telefone atusha na na ye moto asimbisaki. Pa docteur? Te, docteur te. Bongo oyo oyo aza na Ye nayebeka na karashika, tovanda. Babe amonisi bato pasi fort, babe amonisi bato pasi fort. Yo oza nani? Yo monisi bato pasi na quartier fort, oza kuluna monene na Kimbangu. Tika. Yo outi nini oyo? Outi district nakosi? District babimisaki yo? Nazomona mona mona bino. Mais okata ye motu. Mwana auti district. Saki eza wapi? Kote natika ye telefone. Obwaki? Te, topesaki kuna basera. Bo boteka telefone na basaki ya bato nyonso bozoteka. Wana bokozwa saki, bofuye te mbala mo bandi koteka na basaki na batelefone, eza normal. Bafuyaki, bafuye te. Mama, tomoni na la polise awa, likambo ezali nini? Ayawa mpo bana oyo bakuna babotolenga mbongo na saki na ba 5 heures 30, naomata mpo nakende zando, nde bana wana baye kobotola ngai saki na po ya Kalamu. Bazali combien? Bazali bana misato. Babotoli yo saki, ezalaki na nini? Saki ezalaki na telefone na ngai na kati, elamba na ngai ya mbula, chapeau de bain na ngai, na mbongo nazwaki oyo ya likema natekaka 150 000, 200 $ na enveloppe ya pembe na kati ya chapeau ya noir, esika natiaki na kati. Bazalaki na nini na maboko ntango bakobotola? Moko ya molai azalaki na machette, oyo mibale bazalaki maboko pamba. Nde yango balandaki oyo ya machette, alakisi machette, batata wana bakimi mpo bakanga ye, bakimi. Oyo nde baye kolanda ye, bakangi ye, nde yango aye kolakisa baninga na ye. Batelemisaki yo to babendaki yo, bakimi? Batelemisaki ngai te. Kaka ngai nazokende, bango baye nsima, mbala moko abenisaki kwa, akimi, akei mbango. Wapi? Na po ya Kalamu, na avenue Ngiringiri. Esalamaki bayani? Na ba 5 h 30. Maintenant okosenga nini na la police? Parce que bakangi bana yango aussitôt, basali aussitôt, capitaine Mboso ayaki ntina terrain, akangi bango. Okosenga na police basala bango? Bazongisela ngai biloko na ngai, etasala mosala na. Merci beaucoup. Tomoni oza na bana wana, bana yo? Te, bana na ngai te. Baza banani? Baza bakuluna. Basali yo nini? Bana oyo, ngai nazoya na ba 5 h 30, nakutani oyo na oyo. Oyo ngai nakangaki, nakangaki elongi esika baye kobotola saki na pont oyo. Bazalaki misato, oyo moko ya molai aleki bango nyonso. Ngai namona bango bazoya kalamu kalamu, nayebi kaka bana oyo bakendaka Gambela, nde bango wana. Ngai na mati po mpo nakita, nzoka ye azolanda ngai nsima na ngai, aye mbala moko wa batula saki. Mwana asa azongaki, ngai nabandi kobenga moyibi, moyibi. Mwana aye mbango, bana mibali wana balanda boye, bazongi, bakimi lisusu. Bana mibali bango nyonso babimi, groupe oyo wana abimisi liseti, alakisa bango liseti, bango bakimi. Bango lokola bakimaki, balandi oyo, oyo aye kosote terase, mwana aye kokanga ye na mwana mobali mama, bakangi oyo. Nalakisa bino, okokende olakisa kaka na la polisi, okozongisa yo te. Nde yango bakangi. Wana esalamaki wapi, mama? Esalami na avenue Ngiringiri na Kimbangu. Bangonga nini? Na ba 5 h 30. Mais bango bakobanga ata teke lelo ezali bongo mokolo na bino? Bongo ya kobanga ndenge nini, papa? Bango baosala mosala na bango lokola mesana koyiba. Oyo mwana moke boye azoloba, azobanga te miso papa, po okanisa okanisa moto batie mbondo na miso. Lokola bazwi, azwami na maboko ya capitaine Mboso, okoki koloba nini? Capitaine asala mosala ne, bazongisela nga biloko na ngai, bazongisa nga biloko na ngai. Wana eza mosala ya capitaine. Mabe soki esalemi, bapesa punition na bana. Ezalaki na nini basaki? Ezali na nini na kati? Saki ezalaki na mbongo na ngai, 150 000 franc ya franc congolais, 200 $ ya mbongo ya kofuta ndako na kosombela bana bilamba na bango balingi bayokola lelo, na telefone na ngai ya touche na kati, chapeau de bain, elamba na ngai ya mbula na lipapa na ngai. Omoni oyo nalati, nalati boti, nazali na lipapa mpo nayebeki mbula yobeta. Merci beaucoup, mama. Merci. Monsieur, yo ntango oyibaki saki, bozalaki na nani? Na ye oyo ekimi na bino, okei malembe. Yo saki eza pa ya na mbongo, mama? Sikoyo mama mokolo boye, yo omonaki te kaki kozala mama ya mama na yo? Akoki kozala koko na yo, mpo na yo aza koko. Sikoyo ntango boyibaka biloko nyonso boyibaka, okenda kopesa yango nani? Ye ayibaka te? Ngai nayibaka chaque jour, à part événement. Ye nano ayibaka te? Ye yo, ye ayibaka te? Ye azowanga na pwani. Yo, saki eza wapi? Cameraman, yaka. Yo leka, mama, tokanga yo. Mama, malembe mama. Oyo nani mama? Oyo nani mama? Saki eza. Yo, oyo nani? Oyo nani? Mama na bino. Siko mama na bino ayebi te ke yo ozalaka kuluna ndenge wapi? Wapi yo? Yaka yo, telema, telema pembeni. Yo mpe telema pembeni. Boza bino nyonso ndenge moko. Yo na ye boyebani te? Bosala baopération yo na ye te? Bozalaka na ye ntango bosala baopération? Oyoki moto amemi biso pai na ye na mankete, ye oyo. Ese tala mwana na yo, saki eza. Saki, telefone ka moto eza. Ozango mokolo nini? Lobi pe. Oyo azali na machete aza oyo asimbaki. Tokangi yo, bozalaki na ye. Tokangi bino, oyo wana nde akimi ye. Na machete. Nayaki pa grande, nazoluka ye, totindi ye na ndenge mwana bimi. Yo oyebi te, mais sikoyo omoni ke mwana yo krima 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 monene, mwana ya moto ozomona oyo. Nayebi eloko te, mama na ngai. Mama, eza mama, eza problème na yo te. Lelo eza journée na bino, ndenge balobaka, tobotaka bana, tobotaka motema. Yo oyebi ke mwana aza mwana malamu, nzoka mwana aza na elenge, asala mpe mwa groupe na ye. Oyo mwana oyo okomona na video, tata na ye oyo aboti ye alobi: "Papa, papa." Na alobi: "Ngai si nabenga na yo, naboya yo, kende na quartier." Na balingi batumbe na pine mwana oyo, baosenga biso kutu vie botika totumba ye. Nani charge? Nani chef? Ona aza chef na bino nyonso, chef ate, chef na bino. Otamona etiki te. Oyo molai oyo bozalaki na ye, tokaka bango. Kombo nani? Mama, papa, nayebi te. Bino ti pokotiki mbangu, papa. Ngai amoni bino, namoni bino, papa na ngai. Nayebi te, ngai nazala na monga vula na ye nayo ye kongo kasa tango ete etindinga na kota nayeba, papa. Etindinga na ya notiti kalamu, batindinga boye. Namoni na ye, nabondeli bamama na porte nabi te, namona kaka nayeba ti boloba nga botinga. Nayoki awa escalier na matine, escalier obelela nga. Nayeke pa grande sœur, toyaki pa grande sœur, kota grande sœur, mwana grande sœur, mwana na ye abotaki ya mobali. Tobi to otala mwana. Mama, ngai tosi tosi. Mama, mama, yo komona na mwana no dani, tuna ye batelefone, biloko ayibaki eza. Tuna ye, tuna ye nanu, biloko ayibaki eza. Tuna ye. Yo tala boye. Eza wapi dani? Oyo okoma ntina niveau poni dani? Nga na balakisanga na TV te. Nani opesi biso mpasi? Toyebi te, toyebi te, nayebi te, nayebi te. Nzambe na ngai, nayebi te, nayebi te, nayebi te, nayebi ye te. Oyebi oyo? Oyebi oyo? Bato yaya, nabotananga bana miyibi te. Bozoka. Mongafula na re armé pana epo babokilo na nga toyota grande sœur temo sikoyo loka ayaka mingi na kimbangu epa grande sœur nde azosala ekiri na bango nayebi te papa akokourage mwana na le mal te. Lipasa aza wapi? Yo lipasa kende. Bakita bakuna. Yo kita, kita. Seka te. Ah yo moni tayo sekisa, to mtayo luka maso na salita. Bako filmer yo. Filmer te yo leka Nzambe. Oh. Mama. Wapi? Wapi? Ndako nini bokotaki? Pa nani? Esa telefone. Ya ndenge. Mami, tele bandoki ndoki. Yo, longwa. Elongwa, elongwa. Engai. Lakisa ndako. Lakisa ndako, lakisa. Elongwa. Yo te te. Mama malembe. Malembe. Bako filmer yo. Mama, tala. Bana ta olekisa te. Oyo olata, yoka nanu. Oyo olata ngambo mosusu biloko ebungi ebele. Te biso kaka telefone na saki. Na saki wana. Saki wapi? Pesa telefone kasi, pesa telefone. Pesa, oh, yo tika makelele, pesa telefone. Ah, pesa telefone ya bato balongwa. Est-ce que okende okamwa? Pesa na telefone batekeli yo, pesa sala noki. Est-ce que okende okamwa? Sala noki te. Pesa telefone. Eza. Pesa telefone. Après pour la soirée dit ça, tante. Téléphone eza. Pesa telefone. Pesa nanu telefone. Aotela nini? Nasali nini? Nasali nini? Nga na 10 Bano. Eza simple, bapesa oyo bapesaki wanga na nini baba maboma batambusi bato partout bana biso balakisa ntoka yo. Bano. Papa, obi Ata bavoisin bayebi bawakuluna. Équipe na yo. Kanga monoko na yo, banani? Yo sikoyo bakangaki yo mpo na nini lelo? Botola ya nini? Obotolaki wana banani? Lakisa moto osimisa ye. Yaka lakisa ye monsieur. Pusana lakisa. Yo, trois personnes, totekeli telefone, tosimbisi ye na Yo, nandimi telefone na mwasi na bino. Obosisa telefone. Tosimbisi osaki te. Yo, yo botekelaka telefone. Biso tosimbisi osaki te. Yo, seke eza ata ata outi likolo seke epa nanga. Yo, boni boye bajeune. Telefone Mama, yoka écoute, malembe, malembe, c'est là. C'est là. Ya lobi apesaki yo sac, yoka nanu. Apesaki yo sac, apesaki na te. Yoka nanu loba nanu. Maloba na te. Telefone oyo telefone ebimi epa na. Siko sac eza. Siko soki apesaki yo sac na telefone te, comment telefone ebimi sac emonani? Abenga saki te, ayotekela nga telefone. Bano baza bandoki. Aotekela nga telefone. Aotekela nga saki nga papa. Nake prison likambo nayebi te. Te, onga nalobi nase retrouve ata na prison likambo nga nayebi te. Papa, yo osimbisanga seki na ndeko no te, mwasi no te, eloko te osimbisa seki ndeni. Yo keba na we. Oyebi bango te. Nayebi bato bali boso nango nango baotekelanga telefone. Mama nga navandi na prison baokuta ngai bimisa saki pese ezobongi longwa longwa toye awa na hôpital oyo bino boya kosala nini botekela nani donc boya kotekela docteur biloko awa docteur boyaka na ndako na ye botekela docteur biloko mokolo hôpital oyo nde asombaka bino batelefone bavere bino nyonso boyibaka batapi banini susu sikoyo sako boyibaki lelo bopesaki yango nani totuna ye yo sako wana opesaki yango nani oloba likambo ya verité opesaki mwana mwasi oyo telefone si toretrouve owanganaki telefone mais après telefone eza pa ya papa ah tala boza bandoki bino botika misala oyo boza bandoki botika misala oyo bango baotekaka bosimba eza te eloko te ni charge ni eloko ka boye nde kaka na fai na porte po bayelinga certes oteka telefone combien eza mbala liboso mbala liboso na batekela na telefone owanga nokamwa oyo bokindoki te liboso kobisaka ba garçon okomi mbala liboso ya telefone mbala liboso mpe namona yo oyebisanga ser oyebisanga ser yo babengi yo lipasa ndeni baluki lipasa seke bayebi yo te pampapa boni boye ko timba te zela te papa baya na baninga na ye baya na baninga na ye boyebi kombo na ngai boyebi kombo na ngai bayebi baliboso na ngai ok bayebi ntango bayebi na kozi ya ye te papa papa makutu nyonso ata yango oui boloba verité bayebi esika bayebi esika korejoindre biso wapi capitaine oyo mwana oyo mwana mwana to kuluna non so nabi mwana na sens ke aza mwana oyo toyebi libota na moni kaka bote na ntongo naye koassiste na ntongo mais kokende na ngai boye nake jangela papa na ye papa na ye wangani na nzela bikolobisanga te na bwana na benga na yo d'ailleurs papa na bi yo papa nanu mwana bakangi kuna aza na problème mais nazokutu nanu kwiti na ntongo plus bouteille mobimba nanu ya bos aza yango nanu maboko mwana papa ya mwana donc ye na fa oyo déjà totalement abandonné déjà na ndako parce que tala même papa déjà na niveau na ye azobake etali ngai te makambo mwana boye tala age aza na lui je le connais so naoke mosala na oleka mon capitaine est ce que mwana aza mbuma mabe est ce que aza mbuma mabe so mais mbuma mabe qui ne connaît pas si bayebi soki omoni meme na niveau ya quartier bato bazozomela soki omoni boyeba bie boleka boye si bomona mwana baleki na ye kuna meme yo aiguille biso tomona po tolingi toleka nde na carnaval bato baidentifie bana bango oki afandi awa na kingabwa yo boye kolakisa bino oboyaki non faut leka pana vous êtes quatre personnes ngabi telefone akombe opa biso 20 eza nini imi na pape mouchoir na pe basi. Criminel na bamachete bango nde baopéraka na mama oyo soki basombi bayibi baye telefone bapesi baye sac bapesi enveloppe bapesi robe oyo bozomona robe boyibi oyo alati. Robe oyo bozomona, robe ya moyibi, bayibaki, baye bapesi na robe yango.